Alors, maman alambi nini? Fufu. Fufu ntaba. Elengi. Mwasi na nga mpenza lelo nga moko nazolamba fufu na ngai mpo mwasi abimi asala ba shopping na ye. Nalembi mpenza na nga ah, oyo esimba te nabeta fufu na nga bon sili après tokotame nabenga nano masanga na allemand bof na nga natala situation ya bof ndenge nini kua ah. Oh. Oh, oh, Max na ngai, masampu. Ouais, bof, boni. Oui, allo bof. Boni. Boni bino. Calme eza. Biso bien awa, tolia. Bien. Bozolia McDo? Te, tolia fufu, ntaba, ndunda. Ah. Bon appétit. Bon appétit. Uh -huh. Bo lelo bolami chaka madesu te. Te lolo chaka madesu te. Te. Mhm. Ça va? Boli bino kuna. Mwasi na yo alami nini? Ah, biso toza bien, toza bien kaka ah, bof lelo mwasi mpenza alambi te. Nga moko nalambi soso na nga na fufu na nga mpenza nalembi. Ah, mawa. Oui oui, bon nabengi natala kaka situation na bino bof, c'est bon. Nasepeli makasi. Tokobengana. Ça va, on est ensemble. Merci pour l'appel na yo. Nzambe apambola. Pas de quoi, merci. Au revoir.